leur sentiment et la cabine tout ça kaba mais ben on a dit que wana ezala pona elengi ce que coach yo mingi il faut ça ka mais bité moi signon so omba na komisa ka il faut ezala c'est que santa moko ezala katia bilengi wana mi balé wana moi so sala te azanzete po il faut za la penza les aux amis soit papa bo faina papa bo mekika papa mekika boy nzomona basi mususu ba mena bango mabele uko mena mabele mbala zo melo mabele zo melo mabele e sala bien e sala biso bien makasi e sala biso pe bien makasi ofaina mbali mbala o caresseo azo melo mabele yo e batane ngo bongisa kola mbali note okuya tambala lwena nda kunela ka yepana yo omonye na berer moi mabe mo robo il faut bongisa e mbali mususu oya bo polo ngola kalesona misu nazo ka soni kalesoe toboka aye bine maswana seke mwa swa zani ana zape na bakaleswa ko toboka kongodialogue.com www.kongomasolo.com avec Congo Dialogue Congo solo la makam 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 wa danger di kitoko Congo Dialogue Eh bana poto bana kin balandi biso bato bolinga kabiso na pesibino bambote na bino ya makasi na pesibino bambote na bino makasi o bolandaka na beige mujinga na pesi vienanga Fernando style na pesi o bambote no esiko zali balobi mikolo yo pardon pardon makasi pardon balobi makambo ezo yemba wana o bimisi ezo sala penza kitoko makasi makelele oya bien wana oyo miziki bata bien bayo kaka esali nga pe bien makasi na pesi Francine Ngembe bambote na makasi bambote no bisikoza na pesi Aisha Lens bisikoza bambote na ona pesi Planet Kadi ya Kadi na ngai na ngamoko ya wana motema vient na serm na ngai na pesi bambote na makasi na pesi pe chéri na bambote na bisika bozali makasi awana nzana kati ya boutique Planet Kadi nazo sala emission na nga bisika oyo eza na salon de coiffure bateka ba parfum bilamba basaki eza na Planet Kadi na bandi boyebi kombo wana toza awana bon marché pe presque bon marché kaka na planète Kadi na pesi lisusu balandi biso na pesi balandi biso bambote na bino Fernando style na pesi yo mbote na lisusu vienanga na bakseli lisusu ya minene lisusu ya koleka makasi na zolo ba sire ezo pesanga pasi mingi pasi makasi po balobi ke ba papa na ba mama ba sentiment ya bolingo na bango ya banzoto na bango bazo comprendre ngo lisusu te ba sentiment ne komo le kababi pe basi ba komi na mayele basi ba komi mayele makasi pourquoi que basi ba leki trop bibaka baka nazo comprendre te basi on bazo baka bakisi nini basi ngo batiaka nini ponga na yebike mwasi ezaka ka mai ya malili nde ya kosukola yango esara kabiso basi bien mais na yebite pona on comprendre te balobi penza ba système ngo systématique obino boyebi wana ezo continuer kaka mais na yebike viena ngai viena nga gola ba systématique yango oyo ebika kelanda kana eza moi ya ko doze makasi ba biba papa ba mama pe ba komi na system mombe pe pa so penda meki akangami mais papa pe ba komi na system mombe ba bi mikolo bango ba zo tika te bango ba komi na bango kaka na bana mombe ya mike ba biba mama ba oku ka susute me bana na mikende ba oku ka far ba oku ka makasi yango na opesa balandi biso bolanda biso mbote na zolo ba eloko moko pourquoi biso basi l'air to koma na ba sentiment et la kabiso to sala kaba ponani na ebité l'air sentiment et la kabiso to sala kaba na ebeno ebike yuana ezala pona elengi ce que coach yo mingi il faut sala ka poso ozane elengi te mon sala ezate est-ce que ba mama pe bo sala ka habite moi signon so omba na komisa ka il faut izala mbai penya asaliu l'air a comme moi si l'air a ça
moi et l'eau quoi n'importe ça la bien na katia ndoto moi si ils appellent papa du sous leur akomaka ah chérie na comprends n'anga te hein c'est que sans amour quoi ils ont na katia bilingue wana mi balé wana moi soit ça la te azanzete moi signons il faut ça là surtout soit côté na mbalo penya au côté fort au côté bien au yo kapenya là tu sors rabilo quoi là papa va yo bien papa zo ça là ou là au ça ayo qui bien mon roboy na catch au comprendre maman aime soupe papa zo ça le ça papa pa yo qui bien présence à maman na di bosso papa faut papa eloko sa nini ete excuse so au moins que vous allez bosso papa eloko ete mon te sais que wa mwasite wa mwasipenza te po ifoza la penza le aoza miso a papa bo faina papa mekika boy ah o senti penza kitoko yo pele aoza na papa papa zo salo lo ko mo bo ifo luka moyo caresse na ibite basi msu babanga ba yo kaka soni maboko na binwa na iba teza maboko ko lia fufu bie ezala maboko ko caresser hein moi si il faut caresser à mon bal moi si il faut simba à mon bal au caresser à mon bal au fini mon bal me sous balinga ka basi ba mela basala ba mela bango mabele nzomona basi me sous ba mela bango mabele au ko mela mabele mbala zo melo mabele et ça la bien et ça la biso bien makasi et ça biso pe bien makasi au fana mbala au caresser azo melo mabele au fandi bombala zo simba fibo mo di bele mbali msusu azo caresser penza zo caresser yo et ça la biso bien oso comprend mais ezan basi msusu afandi na mobali boy afana mbali bombali kutu azo zo tanta quand ya au caresser moi ça je t'attends au caresser mon bal nété mon akako papa ka sto kende ti ngwe zaiki ni ya ba soso ou bien babata mais moi si je t'attends au simba mon bal na yo ato mon akiku t'attend et lo mon etelemi si eto 8 ans ya ko simba mon bal litama o sel ko a muntu moi et soki moi poussière au simbi yo e batane ngo bon sakola mon bal noté o ku ya tambala lwen nda ku nela ka yepa na yo o monye na berer moi mabe mon robo il faut bon gisaye. Yo ebatende ba bungsa mbali note yo ebatende ba simba mbali note osala mbali no lo mokote mubala yaki bongwa zongi pe bon pomu tundeti ngaso mbalo za na mwa sino na ndako o yaki pana ngoza senge salite la kozono nga munyo salite ana tanda to si bana nga na zwi sengana na sukoli na bongisi nga na chelo esika moko o yaki kale sole msusu ya mabe ya salite na zwi kale so na nikelo bien na chelo esika moko. Mon bel mususu aya bo poalo ngola kale sona misu na zo ka soni kale so eto boka. Aye bine maswana seke moi so asani ana zape na bakale so ko to boka. Po moi si so zotika mon bel na kale so ko to boka. Yo pe moi si ah ya yo kutu ba benga ngo poubelle. Hmm? Ya yo ba benga ngo poubelle. Po kale so mbaino deja le kesa ya ko to boka bongo ya yo. Ya yo pe nya ma dia ko ko poubelle. Et on a mobile mususu da kazo bi maso monyo ko kanoko ni kakale so mba ite lukele mo ba petit kilote ane ya mikewa ne sala rape bien mbala lati ponga so ki pe mobali ozano propre te na likamba kale so ni kamba single a papa mwana pinje za passe bo so yo kale so propre te se bankunje koma yo zamba luka ka kle barbenga ka ngoso ki nini soki soke loko nini ngwana batondezi na biso pe mike ya kokata ka biloko aniza sa mapeka mbali no kontrola katate siko ya yo mwasi la ozo kontrole sa mapeka mbali te ya yo mwasi zandeni hm e komi bazambo to mona kana selo na ka ba nini pelouse na sa di peka mwasi siko po wana kata mwe fosa kombe de gilette. Il faut que la propre. Il faut que tu aies mon nos propres. Tu aies moi sinon à la propre. Moi, si je suis pas long, je suis un ami sur mon bal, il y a un cocaté. Il y a un na miso mbali no polongo la kaka leso ko katozo ko sao zelana na sube chéri bo mamu indate oh bo mamu indande ni atayo mo mama
moins c'est des côtés ska moins des airs coupés là à longoli calessoni moins mal n'est-ce pas nzoto moins c'est n'indigeza yon zoto kutu mais hébiter na bandi na hébi sarabino basse na biso oyo ya mipandi ezakana solo moins soit zo sukola non kite na hébi sakibino moins si zala propre na calesson moins si sali pekano il faut zala ka propre biso basi totoka ka mingi yoko banda banda tongo ndengo sukola kiso zongi ndako na za kolemba okeka kolali bongo na tongo le kozola muka brique faut kozala ka propre faut koyeba ndenya ko soigner nzoto faut koyeba ndenya ko soigner mobali nayo mobali ataza na mwasi na ndako melo yokuta ene mobali na ebili kamute faut ko laksa mobali mobali mususu kuta eba ne ko kata ba poilité yo ozwa kata ya ko raza kae o raser ba poil nanu raser ba poil nana c'est bon nga inde na zabo so mobali ayo kotala nga uti na ndako na ya ki soin ta ya ki salité so mobali ayo kotala nga na ko dresser bien na ko bongisa e ele sala biso bien yango balandi biso ba conseil na nga mingi ezala kaka ezate ke na lo baka kaka ke okosiba papa ndenge nini okosiba mande nini non e banda ka biso nono makambo a propre ya se ya nzoto na biso toza propre ndenge nini to nettoya ka nzoto na biso ndenge nini et ça la biso bien pour moi si sur sa propreté et ça passe moi si sur ebo soigner tout ton été ça passe ceux qui non coûte ya mutu apamba po sukola ngo ata 2 mois 3 mois mon bal na na ki sur la salle ya ni ya salle soko noté mais ki déjà sur la ya mutu et ti mbay déjà pandiri kolo et bon ce sera yo ki kuna sur ce so bomi mwa mbara batu. Il faut tous à la capropre, il faut tous à la soin. Et que ça l'habille bien. Il y a un peu Francine Ngembe, na pesi bambote na yo ya makasi, na pesi bambote na yo, et si koza Francine Ngembe bambote na yo, pe sentiment mingi mama langai, et si koza mwansu ale ki monganta ne lengi, na pesi bambote na yo makasi, na pesi bato balanda kabiso, bo s'abonne, na chaîne na biso, et ça la biso bien, et ça ki to bato balingaka na dej mwijinga, na pesi bino bambote na bino makasi, na pesi bino bambote na bino po, na ebi ke sambino biso, mawatro, ya ngon an tali sa se propre ya basi propre ya ba papa propre ya ba mama bozala ka soin ndenge ni o nettoya ka moi sinon est-ce que ça soin est-ce que mon bali na yo aza propre pour moi si mon tazo ka soin ya mon bali moi si so ebo zo soin ya mon bali te eza passe biso to benga ba papa baza ba bébé papa za na droit pe a uti musala bo aye olongoli chemise olongoli singlet ozu deja bilamba na za kende na ngo musala po luke lo mbongo okoche na kati na mai osukoli mobali na koza ni na bilambe bele te me propre ne komi si mobali na za bilambe bele mobali na za bakale swe bele te me propre na o e komi si mobali za bakale swe bele mobali no le mususu ala ta kale somo ka kozo na ngwa 4 fois 5 fois et a kito kote faut bozana échange bozana changement penda makasi mingi changement ezala makasi na ba mibali na bino changement pesa na makasi na ba papa na basi na bino koboya ka mwa ste pokuti mwa sana mwa sana di boloni za mai mwa sana aza propreté mwa sana aswanya atanzo tone biente e sala pas mingi soko chike bongo luka mwa ko lakise mwa makamu susu e ke sala biso pe bien makasi yango na zuba balandi biso numéro na téléphone +243 085 29 04 46 4 na suka +243 085 29 04 46 4 na suka yango na pesi bino bambote na bino makasi bato bolinga kabiso na pesi bino bambote na bino makasi bolanda ka bemission na biso eza pona conseil soko moni peke na de jinga esiko yo alobaki bientôt conseiller nga e ki sala malamu numéro na téléphone ngwana okokipe kobenga nga po to sala makambo ndenge zala ka mwa ko corriger mwa mke e sala rapé bien moi na nyonso na classe aye baka nyonso te bino peso bozo corriger biso e sala be bo benga biso pe na téléphone numéro wa téléphone ngwana na pesi bino bambote na bino makasi Francine Ngembe pema p
pe ma mama pe ma makasi pe ma na dubai na bino na cheva fourchette na bato ba olia na maboko na bato ba olia na fourchette na nango ayoka ka sentiment yango na ibise bino muto azola ta capote na muto azolia sans capote nani ayoka ka sentiment yelengi ya libolo ya mwasi nae ciao bambote na bino congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Makam, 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 Wadangedi. Kitoko. Congo Dialogue.